Nga nakomi boye Fondela ngai te Bato ya mokili Maluto ya ngalo Bato ya mokili Mitema mabe. El Paris soki eza clan clan ya El Paris na Congo na musique ya Congo ozalaka su te. Toyebaka te nani atikala, nani akoma ko defendre image wana ya El Paris. Vite wembe vitesse. Nazo sala makambo na kombo ya wenge El Paris te. Nazalaki musicien na kati ya wenge El Paris, mais avant d'etre musicien na kati ya wenge El Paris, naza musicien d'abord tango na botami na famille na nga na bimi musicien. Oyo nga nazo sala nazo presenter kaka bato art na ngai. Vite wembe vitesse. Azali sur te. Azali moko oyo asala ebele banda Wenge Paris tango tozo bunda bitumba Wenge Paris na BCBG programme complet 4x4 ye azalaki tobundi na ye trop mais azalaki destin ya Nzambe lelo na recuperer ye naza na ye et puis nazo kende na ye ti na Paris Doucoure okoki koya kote oyo. Vite wembe vitesse. Bana ya Luanda plutot toza na bino samedi oyo le 16 à partir ya 18 heures toza awa soki tolongwe awa dimanche kozala na matinee na Palanca parce que biso totambola na ba norme toza na nzela molayi tozokende dimanche tobeti na Palanca tokokata 19 heures 20 heures tobimi tokei tozongi mboka. Vite wembe vitesse. Na terrain wana ezali ya mwana liboso azali mwana mibale azali mwana écoute biso toza na terrain wana te nga nayebisaka soki olingi na terrain wana mwana terrain ya est ce que meilleur chanteur de l'année aza nde bamada babimaka nde bamada chaque babimaka à l'époque nayebi biso nazokosa bato lokolo bape makambo. Vite wembe vitesse. Nalingaki nayeba est ce que generique na yo sakolo si je me trompe pas est ce que na kin bazo consommer yango et puis na Europe ebetaka? Oui rapidement nako repondre yo totalaka dejà omoni biso ba système ya ba internet wana. Vite wembe vitesse. Po okobeta partout soki oye na Angola, Angola nde e confirma mais o risque koya na Angola oza na album te na marche kaka generique ya sac de dos oyo nazoyoka awa est ce que yango bato baya koyoka à part interpretation to ndenge nini mpo na Angola tozalaka te na ba musicien oyo basalaka interpretation yo outi Congo oye. Vite wembe vitesse. Sango yokelanga ata mawa eh, otisanga na kufa ya pona bia ba mamelo natika vie ya mitelengano eh, eh, natika vie ya kiliba kanga ye natika vie ya mitelengano eh, eh, natika vie ya kiliba kanga ye. Olingaki ngai mpo jeune esprit na ngai Obalaki nga po tia nga lidono na kati ya ndako. Nazali mwana moke tika nga nasepela tika nzoto eningana eh, eh. Vite wembe vitesse. Abundi abundi bitumba makasi et puis asila te mais eza kaka ba negligence Dokura asila te bazala Dokura asila koko Wende asila te asila te Eza na negligence parce que asali nga surprise na concert ya lufu. Vite wembe vitesse. Est ce que okozala capable ya ko interpreter ba nzembo oyo Marie Paul ayemba? Po tango Marie Paul abandaki koyemba yo obandaki kobina mais lelo samedi bana Luanda bakoya kotala ye po bana Luanda bakoya okozala capable ya kopesa biso image wana soki oko interpreter Ba nzembo oyo ya El Paris. Vite wembe vitesse. C'est-à-dire ndako nionso ekokana na te. Wenge Paris soki nayebisi yo bino bozomona Wenge Paris oyo ya lelo, bozomona Wenge Paris ya lelo mais Wenge Paris ebimisa ba ba meilleurs vedettes na mboka oyo, ebimisa ba meilleurs chanteurs na mboka oyo tel que ba Manda Chante. Vite wembe vitesse. Akata ba temps ebele a passe na ba Wenge Paris. En tout cas, Bandeko na ngai ya Luanda, bandimi oyo baza awa, bo soutenir garçon oyo, soki aye bo soutenir ye. Vite wembe vitesse. Et Babel Bokassa tant que artiste okoti miziki to ozosala miziki mpo o defendre image wana ya El Paris oyo toyebaka wana to ozosala yo miziki mpo kaka osala. Vite wembe vitesse. Voilà. Papa producteur, nini oyo omoni na kati ya artiste Babel oyo e confier yo mpo obetise le 16 awa na kati ya Moni? Azo assurer yo nini mpo na concert ya le 16? Voilà. Bonjour et bienvenue à vous tous qui êtes ici présents à cet échange avec notre artiste qui est démocratie du Congo, plus précisément la ville-province de Kinshasa, qui a l'objectif, entre autres, de livrer un spectacle ici enseigné dans la Monique, actuellement occupé par Service Maluka, qui est notre producteur. Mais avant tout, je vais d'abord faire la présentation de l'artiste. Il est ici. Babel Bukasa Pingema, qui est en chapeau avec vous, s'il vous plaît. Babel Pingema Bukasa, ancien vedette par là. À sa droite, il y a accompagné de son producteur, c'est-à-dire l'éditeur de cet endroit, Gadamoni, actuellement Service Malonga, qui est son producteur, il est là à sa droite. Et à la gauche de l'artiste, Castello, pardon, Castello, il est là, Castello. Et de l'autre côté, nous avons le secrétaire général et directeur de la maison de production, la maison de production du service Malonga, qui est Booth. Il est là. Merci beaucoup. Notre objectif, cet échange a l'objectif, premièrement, de propulser l'événement le 16 samedi, le 16 ici à Gandamouni. Merci pour la parole. Euh, liboso nazongisela bino bonjour na bandeko nyonso tout na bino ba journaliste boye awa bonjour na bino. Oui. En tout cas, pour la ngai eza esengo ya trop parce que euh, c'était pas prévu, vraiment prévu na kati ya baquartier, mais osali na surprise moko oyo en tout cas elakisi vraiment bolingo. Pourquoi pas nazongisela bino bolingo wana oyo bolakisi ezala ngai. En tout cas, nde nalobaka nyonso eza destin ya Nzambe. Donc euh, bafleur mingi mpona bino d'abord. Merci. Merci aussi. Première question eza boye, ozalaki instrumentiste, lelo chanteur et puis leader ya mouvement. Eh, difficulté nini okutanaki nango? Deuxième question eza ke eh, oye na mouvement mobimba, lors ezala mboka ya tembe, genre ya musique nini omeme biso oyo na toyoki te tokosepela oyoka? Première question, euh, si on a bien répondre euh, rapidement. D'abord, il faut la définition de musique. La musique, c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. C'est-à-dire, euh, nde naza boye etant qu'instrumentiste, natalaki kaka bibo ntango nasali mouvement, euh, nabi il faut natandi ntango nasali mouvement nabi bon, euh, eza nango mpe difficile te parce que vraiment nango difficile art soki oyebi yango oyebi yango kaka. Natalaki kaka bino, pourquoi pas, parce que bapoule naza na bango connaissance mingi baza nango te, nanu bafungoli mpe na baporte ya barelation mingi te. Alors esengaki nga moko fo nazala, parce que na musique il faut ozala na bafanatique oyo ya yo, il faut ozala na bato oyo ya yo bakosoutenir yo avant bato mosusu ya libanda bazala. Alors lokola na mboka na biso système ekoma nango ke non, il faut kodédicace bato kosala nini, namonaki ke non, je suis aussi capable ya ko arranger nsima kokende mpe liboso mpo nayeba kosatisfaire bandeko oyo bazolanda ngai. Mais dans l'ensemble nyonso eza wana musique, lere moko na arrangeaka nsima, lere moko nakendaka liboso, parce que tout eza na ba musique. Un bon artiste bakoyoka mpe baselection, nakokende baselection ebele. Nakokende na ba selection ya ba Ok Jazz, nakokende na ba selection ya ba Viva la Musica, nakokende na ba selection ya ba Tabu Ley, nakokende na ba selection ebele ti ba generation de generation. Ti nako chuter na Wenge parce que naza mwana ya Wenge ya tongo. Moi c'est Marlène la doctorate de GTV. Voilà, question na ngai liboso eza mpona artiste Babel. Ngai nayeba est ce que générique na yo Sakodo, si je me trompe pas, est ce que na Kin bazo consommer yango et puis na Europe ebetaka? Oui, rapidement na répondre yo, totalaka déjà omoni biso na système ya internet wana tozalaka mpenza tokoti yango mingi te, enfin ekomi biloko oyo bana nde bazokotisa yango, mais ntango nasali yango yo moko otala zwa ba Wenge Paris mobimba, parce que soki nazoloba mpona Wenge Paris eza esika oyo na wuti. Zwa Wenge Paris mobimba, zwa Aner mobimba, ba biloko oyo nyonso ebimi, tala na ba nombre de vues, omona ke Sakola ezo cartonner toujours. Donc c'est pour dire que non, même na mikili, même wapi, bato baza kotala yango, baza ko apprecier, en tout cas ezobeta. Papa producteur, nini oyo omoni na kati ya artiste Babel oyo e confier yo po obetise le 16 awa na kati ya Moninga? Azo assurer yo nini pona concert ya le 16? Docteur de familia. Bon, pona komema leader na biso na mboka oyo pona ndima beta le 16 po abetaka le 16 te abeta premier concert na lufu. Vraiment, soyez les bienvenus na mabele na biso ya Angola. Mabele oyo ya Angola eza mabele oyo ekonfirmaka baorchestre eutaka Congo. Mais tomoni oye na Angola oza nanu mpe na album sur le marché. Mpo na nini te ozelaki osala album na marche après oya na mabele oyo econfirmaka po okobeta partout soki oye na Angola, Angola nde econfirmaka mais o risque koya na Angola oza na album te na marche kaka generique ya sac de dos oyo nazoyoka awa est ce que yango bato baya koyoka à part interpretation to ndenge nini? Mpo na Angola tozalaka te na ba musiciens oyo basalaka interpretation. Yo owuti Congo oye. Merci ndeko mpo na question na yo, c'est une très bonne question. Eloko nalingi naloba na yo eza moko, eza nini? Omoni musique bakosaka na art te. Ata omoni grand artiste azobeta na salle moko ya danseur, bato batondi. Na suka nango oyoka tango bato bazobima baloba que non oh en tout cas il connait la musique to il connait pas la musique. Bana Angola nga naza na album te na marche oyo peut-être eko influencer bino okoya esepala mais naye ko presenter bino de quoi je suis capable pourtant nakotia album Ekozala kutu na doute oko consommer yango mbala moko. Biloko naye ko presenter bino de quoi je suis capable. Nako senga na bino bo benga ba ndeko na bino bawuti par ci par là oyo ba tala ba mouvement ebele to beta awa. Après na tongo nga nako simba nzela na ba musiciens na nga nako kende mais na sima bokoyoka sango. Vie ba visa ekomplikaki donc moi publication ba visa juste jour balongwa kini jour baza visa balongwa kini ezalaka vendredi jour ba visa mpe vendredi wana donc tellement kaka concert samedi na lufu esengaka afa ya tona choix te donc bomoni mwa retard na publicité mais publicité oyo bayaka ya publicité à part oyo mwa publicité osalaki déjà mbiki kosimba po oza concert ya liboso te pona obeta donc boza tokana bino bato boyebi deja ndenge ekendaka donc avec bino mpe boza ekendeka vrai. Boa tarde. Boa tarde, artiste. Oyo masolo ya balabala na video. Nalaki mpe nango ba question ebele mosusu na pose. Tellement nga naza masolo ya balabala. Bokende mingi na nse ya balabala. Mais tokokota mpe mpo na concert ya ya le 7 oyo ya samedi. Tozali kosala moko na masolo ya balabala. El Paris, Wenge El Paris. Bino nyonso comme si bobunga. Donc naloba lokola neti nayebi te nabenga El Paris eza clan to nini bien. Donc El Paris soki eza clan clan ya El Paris na Congo na musique ya Congo ozalaka su te toyebaka te nani atikala nani akoma ko defendre image wana ya El Paris et Babel Bokassa tant que artiste okoti miziki to ozosala miziki po o defendre image wana ya El Papi oyo toyebaka wana to ozosala yo miziki po kaka osala par rapport ya ko defendre El Papi nayebi te soki o repondre to okende na question mosusu. Rapidement pona bosana te na repondre yo. Musique eza kaka pona El Paris te. El Paris eza orchestre, orchestre oyo nga nabetaki na kati mais eza orchestre ya bato. Moi je suis un artiste. Donc soki nazosala musique parce que eza art oyo eza na kati na ngai. Comprendre? Masolo ya El Paris euh, nako expliquer bato likambo oyo boni na komema ngo euh, na ndenge ozomema ngo wana te. C'est à dire ndako nionso ekokana na te. Wenge Paris na yebisi yo bino bozomona Wenge Paris oyo ya lelo, bozomona Wenge Paris ya lelo, mais Wenge Paris ebimisa ba ba meilleurs vedettes na mboka oyo, ebimisa ba meilleurs chanteurs na mboka oyo, tel que ba Manda Chante, ba Paulin bozobenga babimi na ba orchestre mosusu wana. Nani osi oyoka na kati ya ba couleur oyo mokili evandi du debut annee ti na fin annee ba bengi moko meilleur chanteur to meilleur orchestre? Attention Wenge Paris ezali source ya Wenge 4x4 eya esala makambo na ngo ebimisa pe ba meilleur ba meilleur chanteur ba meilleur vedette na annee. Eza ba epoque eleki. Epoque ya sikoyo eza su makambo wana te. Epoque ya sikoyo ekomi obeti ndule, oza na ba fan na yo, oza na makambo na yo, osali nzembo na yo e cartonne point barre. Donc kolinga kokota na ba terrain wana te. Soki na terrain wana ezali ya mwana liboso azali, mwana mibale azali, mwana écoute, biso toza na terrain wana te. Nga nayebisaka soki obimi na terrain wana okomona terrain ya Euh, est-ce que meilleur chanteur de l'année aza nde bamada babimaka nde bamada chante babimaka à l'époque nayebi te soki nazokosa bato lokolo bape mama soki osepeli alors soki toke na terrain wana tokozonga na terrain mais toke na terrain wana te parce que lelo ekomi artiste nyonso tout Beta nde miziki, zala na fan na yo, yeba kozala organise parce que monde ya lobi eza monde ya lelo te. C'est comme ça. Donc meme ba musiciens na nga naza na bango awa nayebisa na bango na bino boza na ngai mais boyeba ko moto ate ko tracer chemin na ye parce que ya lobi eza ya Nzambe. Nazosala makambo na kombo ya Wenge El Paris te. Nazalaki musicien na kati ya Wenge El Paris. Mais avant d'etre musicien na kati ya Royal Paris, naza musicien d'abord tango na botami na famille na nga na bimi musicien. Oyo nga nazo sala nazo presenter kaka bato art na ngai. Ba ndeko oyo bayebaki nga na kati ya Royal Paris oyo ba sepelaki na art na nga, c'est comme lobi nazalaki surpris ya kokutana na grand frère na nga moko Apollinaire Mapota, nazo kota boye na kutani na ye. Abi ah artiste. Abi oh petit na nga ye mutu abeta nzembo wana na studio nga ngo na bosana ngo ya longtemps c'est à dire tellement atikala na image na nga parce que na presentaka art na nga bien yango akanga na image na nga eza lokola nde naye awa il faut naluka na presenter art na nga bien parce que bandeko bayebi nga te batika na image moko ya ndeko na nga voilà merci. Artiste Robert Bokassa, constat moko tosali na masolo ya balabala na page officielle na yo ya YouTube, ba nzembo na yo eza penza te. Oza kaka au moins na 4 video kaka oyo tomoni eh, ba generique no mosusu otia yango na ba YouTube ya bato mosusu comme si yo moko oza na confiance na yo te to obandi makambo yango kaka mosika. Non, eloko nyonso bapelaka yango. Hein? Eloko nyonso bapelaka yango. C'est-à-dire, monde ya lobi eza monde ya lelo te. Monde ya lelo ekomi na ba vitesse na yango mosusu, il faut apprendre yo. Soki okoti na terrain moko ngulu ngulu okoyeba te. Donc tozosala oyo toza kosala, oyo mpe tomoni ke non toyebi te, hein, meme yo okoya te apporter un plus tokoya te. L'essentiel ezali ke non omoni dejà ke non tokoti na kati ya jeu. Ba effort ya yo ezala boye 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 yo meme yo meme ba ndeko baza awa oyo amoni ke non bon nakoki kosimba direction wana po akopropulse yango emata tokoboya te on est là pour ça mais sauf que tokoti yango bien tokoti yango bien parce que soki otali neti générique nayebi soki kaka non voix okomonaka meme ke non Dejà mpo na ngai so naleki dejà ba 100 000 vues ba nini eza nango mingi te mais mpo na ngai parce que balobi fosala ya moto ekoki na mona mpo na ngai nalaka dejà que non nazomata l'escalier male male mais tokutana na live bato oyo soki ozomona yango ka m so tolingi osomba baziki osomba so tolingi osomba yango mpenza kosomba totie mpe papa bakosomba Omoni pe que non non te o 1 million te tosomi yango mais nalinga kosala makambu calmement malembe malembe hein parce que bon eza ndenge na ngai vous comprendre hein? Ya suka mpo na samedi, est ce que okozala capable ya ko interpreter ba nzembo oyo Marie Paul ayemba? Po tango Marie Paul abandaki koyemba, yo obandaki kobina. Mais lelo samedi bana Luanda bakoya kotala ye po bana Luanda bakoya okozala capable ya kopesa biso image wana soki oko interprete ba nzembo oyo ya El Paris. Nako interprete kaka ba nzembo ya El Paris te. Même soki nako interprete tout. Nionso. Nako interprete nako beta 4 fois 4. Bato lokola ba Guy Mokonzi boyoka ngo, nakokota na El Paris boyoka ba ko juger, nakokota na biloko na nga moko neti nzembo moko nasali mikolo eza assassin ya bolingo boyoka mibali bakokota basi. Na ndenge wana balabala toko inscrit na na site to inscrit assassin tozosala biso bien. Et puis on s'en compris. Ata supermarché moko kota ya super. Ata café resto moko ya bango. Yango tokatidaka ndenge wana tobengi yango assassin ya bolingo. Donc basala ndenge wana mwa fiere moke tobe. Sango yokelanga tamawe otisanga na kufa ya kolabia bamamelo natika vi ya mitelengano natika vi ya kiliba kanga ye natika vi ya mitelengano natika vi ya kiliba kanga ye olingaki ngai mpo jeune esprit na ngai obalaki nga mpo tianga lidono na kati ya ndako nazali mwana moke tikanga nasepela tika nzolo teningana tika nzolo tesepela ngai tika nzolo teningana tika nzolo tosepela ngai oflatte flatte na boyi banyama na ngoma baloba muyaka moko nde asilisa bayaka nyonso nalapi ngai soki toboyani nakobala te nandimi nakomata masewa ya mbota mwana eske kuma ekondima makambo ya kotinda ya boye topekila kotolere mpona nanga Sango yokelanga tamawe koyebisanga na kufa na ye mpona vi ya bamamelo natika vi ya mitelengano natika vi ya kiliba anga ye. Merci. Merci beaucoup l'artiste. Azali assassin ya bolingo mibali oyo bazozwa basi mpona kofaire souffrir basi. Nga nakomi boye okela ngai te bato mokili maluto ya bato mokili. bakoti te ekomi lokola masolo oyo ezalaka lokola 3 plus 3 bien. Et de l'autre côté, producteur Simplice Malonga na directeur, ba stratégie nini oyo bino dejà boloni mpona marketing mpo bato bazala, parce que artiste déjà na ba dire na ye azolinga aloba azosala eloko kaka esalaka, parce que ba musicien majorité bazalaka awa basalaka ba interprétation. Mpona kende directement na lokolo lelo, question na yo eza malamu, mais nayebi soki maison Simplice Malonga Production aza na ba norme oyo ya travail. Tozwi artiste mpona kozwa kaka te mpona zwa ye, non, toyebi talent na ye, toyebi ba savoir faire na ye, même soki aza na album na terrain te, mais oyo econvaincre biso oyo nanu ye aza, parce que eza destin ya Nzambe. Ndenge toza boye lelo eza destin ya Nzambe. Deuxièmement, maison Simplice Malonga Production eza na ba normes yango et puis na ba précautions oyo sezwi pour que le samedi bato bazala baya ko apprécier mosala ya artiste Babel Bukasa po Ndakasila pe balobi kosala comprendre oyo na baolobaka yango. D'abord bana Luanda, bana tout ya Luanda, na ko remercier, na ko remercier bino makasi bana Luanda. Parce que lobi nasalaki awa jeu moko ya moke na bino, tomeka nano repetition, ezalaki prévu te, na programme na biso ezalaki prévu te. Mais en tout cas namonaki vraiment ekweke bien, bato babengi-bengi, bandeko bazalaki awa. Ezali dejà bien. Donc pona nga dejà nazo mona dejà que non reussite eza totale pona journee ya samedi. Nako senga na bino ba ndeko na nga bino tout ba journaliste nde boza boye boya nga na verite. Soko batu baye na bango te bino bokosaka te boloba na verite. Soki pe batu baye bozala pe na verite ya koloba kaka parce que bino bokosaka te. Mais nga nayebi ke ekoleka bien. Ba ndeko bakoya, ambiance ekozala kitoko, mutu nionso akosepela. Parce que mutu akozala deçu aza te. Eloko ya liboso na art ezali presenter batu misala na bino. Deuxième chose cote marketing, nga nawuti kokoma, nayebi que Simplice Malonga na equipe na ye bazwaki ba dispositions ya kosala ja publicite ya kosala makambo ebele ebele. Donc soki publicite na bango ndenge basalaki yango Nzambe ayebi et que Batu bakomi awa ndenge bakokomela awa bakozala jamais deçu parce que ndule ekoleka kitoko ekoleka kitoko ngai moko pe naza mutu ya batu je suis un artiste reconnu na beti na ba grand mouvement naza mutu ya batu ndenge naye awa naye ko defendre naye ko defendre musique congolais naye ko defendre musique ya mboka. Bino ba ndeko na nga ba congolais vous etes obliges ya kozala pona ko soutenir ngai et puis naye ko defendre ba ndeko ba ndimi oyo baza awa oyo bayebani Wenge Paris il faut bazala awa pona ko soutenir na memeli bino pe l'invisible oyo akumaka na kati ya circulation na tango moko boye azalaki su te azali moko oyo asala ebele banda Wenge Paris ntango tozobunda bitumba Wenge Paris na BCBG programme complet 4x4 ye azalaki tobundi na ye trop mais azalaki destin ya Nzambe lelo na récupéré ye naza na ye et puis nazokende na ye ti na Paris Doucouré okokoya kote Doucouré bango bayebaki Doucouré awa bayeba tia ke non aza Doucouré oyo azongi mpenza artiste azongi artiste. Akata ba temps ebele a passe na ba Wenge Paris. En tout cas ba ndeko na ngai ya Luanda ba ndimi oyo baza awa bo soutenir garçon oyo soki aye bo soutenir ye abundi bitumba ebele Wenge Paris mais tomonda yango eza. Destin eza ya nazokende na ye nakoma ti basi mais samedi oyo bino bandeko na ngai ya Luanda bandimi batu kasi bana oyo boyebi boya kosoutenir ye. C'est un bagarreur, abundi makasi na mouvement oyo, abundi abundi bitumba makasi epuis asila te, mais eza na ba négligence. Dokura asila te, bazala dokura asila koko wende asila te, asila te, eza na négligence parce que asali na surprise na concert ya Lufu epa na ngai aosimba na micro te. Mais na concert na Lufu fanatique esengi na pesi Douboure micro en tout cas nazo loba ngo te que non bakabeli ye mbongo etant que yo te anciennete te musala asalaki musala asalaki nanu namona ye solo donc totikala na biso makambo mosusu ya koloba maloba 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 na kokende na boye moni motu babombaka moi te. Quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Bana ya Luanda plutôt, toza na bino samedi oyo le 16 à partir ya 18 heures toza awa. Soki tolongwe awa dimanche kozala na matinée na Palaka parce que biso totambola na banorme, toza na nzela molai tozokende. Dimanche tobeti na Palaka tokokata 19 heures 20 heures tobimi tokei tozongi mboka. Alors nzela eza molai nde toye awa nazosina nazoprofite koyebisa ja bana Istanbul soki tozongi après bafete toza na Istanbul, après Istanbul toza na Grèce, après Grèce toza na Paris. Kuna nde tokende kosilisa makambo tu. Eza te ke ote leader akei ye moko te, biso tozokende kaka nde bomoi boye nde toye awa toye 15 artiste nde tokolonga. Donc bana na nyonda ngai nazobanda na balabala la charité bien ordonnée commence par soi-même. Bana mbinza bambinza togo ya bino Babel Bukasa Babel mpe François Hollande na ye awa naza awa nakosenga na bino tu samedi tomonana. Parce que naza na temps mingi te. Oyo bako rater nga semaine oyo, semaine prochaine bakomona nga te, tokomonana après Paris. Donc merci na presse, merci na bana Lunda, merci na bana Angola, merci na bino tout. J'espère ya. Merci beaucoup.